bandeko film na biso yango tukuma na tukuri yango ebandi les deux petits oyo bazali banteur bango musala bango kaka ya koboma banyama na kati ya zamba bango babomaka bandeke mpona kotekela bamama oyo bafandaka na wenze ya indu bango batekelaka bango bambisi tala nalobi boye yaka malembe tala yaka koto nde bambisi baza ebele banyama baza ebele tala yo elingi makambo akidi batro bandeko bashasi ya mibale bango yeyo tukuma na tukuri bango yeyo bango musala na bango kaka ya koboma banyama na kati ya zamba bandeko tala ngai na kosuka boni pardon tala malembe namoni eti mutu aza kuna otala biso namoni eti mutu kuna azali malembe tala simba mopanga simba nanu tala yo nani nalobi yo nani osala nini awa na kati ya zamba oyo tala kosakana te tokosokisa yo osomona biso bana mike tala pardon nazopema nautaki kuna na tiangu na awa embouteillage tellement trop nautaki na tiangu bambila balandi nga nde na kimi na ye kotoyo bambila balandi yo tala yo eza moyibi bango kuna balandaka kaka miyibi ese yo eza moyibi te naza moyibi te naza sava yaka kasi yaka tokende yaka kokompanie biso tala tala nayebisi bino zamba oyo ezali ya ngai zamba oyo ezali zamba ya ekila esengaka mpo kota na zamba oyo fo ozala purifie bino ezosenga na bino bokufa tala pardon tala kanga munoko pardon tala tobima na biso tala tobima zamba oyo ake wapi ake otala tokima bandeko bana bakimi bachasser bakimi balobi oyo makambo eza so ya biso te tokende koluka papa nganga ye apesa biso makasi tokende koluka papa nganga ye apesa biso force biso be tokoma kolimo tokanga nzoto lolenge bana tiangu bakangaka nzoto papa nganga pe ye aye alobi bana na ngai boza na posa ya nini boloba ngai nde mutu na koyede bino tala papa nganga biso toza na posa tozwa kisi tokanga nzoto paske tokotaki na zamba bayebi biso soki zamba oyo ezali zamba ya ekila po mutu akota na zamba oyo fo ye azala kaka purifie tala makambo ayebisi bino eza ya solo 48 ya bozokufa ngai nde mutu na kosunga bino ekomi makambo ya boye tala osunga biso ndiso ndenge nini tala bozala calme nabosani yo te artiste ya beliba bakuna na avenue mukoko numéro 37 bambote tellement ebele boni basango ya artiste is gang tala tofandela se papa nganga oyo ye nde mutu akopesa biso makasi tala yokela ye ndimela ye papa nganga azobela milimo banzambe ye azobela milimo ya banzambe bapesa ye makasi po apurifie bachassia oyo mibale tukuma na tukuri tala makambo ya koboma te ngai na vi na ngai nani naboma mutu te ngai nabomaka mutu te tala awa boza na shwa te oyo nyonso nakoyebisa bino kosenga na bino bosala tala botika lolendo botika bisasala ifo bozala bien tala mboka oyo ezali mboka ya ekila ifo bozala bien boyoka conseil nanga nazoyebisa bino nabosani bino te ambassade Jérusalem bango bazali bastar na biso awa na kati ya Kinshasa bango bafandi na avenue mukoko numéro 37 bambote ebele tala ngai nde mutu nakopesa bino yo kosenga na yo oboma leki na yo ya mwasi papa nganga tala nazaka na leki na ngai ya mwasi moko nazaka na ye moko soki na bomie tokotika na nani ye nde mutu olambelaka biso fufu artiste ya beli baba batika yo artiste na ngai ya solosolo yo leki bango yo ozali parmi meilleur artiste oyo baza na Kinshasa yo nde ifo ozwa trophée ya mbala oyo yo nde ifo kutana na boss de boss abeda shushu ababa. Yes. Don't worry, my children. I am here with you. Do you go
from here to Ogwe after we finish with you. No, you will go back to your village and rest. The travel to Umudiochi will be in 7 market weeks. If you go now, you will not see Ogwe. He traveled to other parts of the world. What chances do we have in succeeding at this subject? It all depends on you. It depends on you. Every man. Ozioma, I've told you before, Stop tearing yourselves into shreds. One of these days, they may just come back. They may come back. They may is what you said, you call it, eh? Hey, I don't know why my children are so stubborn. Ozioma, something tells me that your sons are not searching in vain. They must have been instigated by some unseen forces. Hey! Otherwise, where is their courage coming from? So, all you need to do is to stop crying and pray for them. They will come back. What if they were caught by Ukenabo's headhunters? You know that the way is dead. You know it's a little. Nothing will follow, Ozioma. Wipe your tears. Nothing will follow. Stop crying. Which way? I came through this side. The whole thing is confusing. Go see.